Il y a beaucoup de sika inosbi azalaki logé ndaku oyo ba tia ki ango spécialement pour na inosbi ndaku salle de bain ndaku oyo Jennifer Lopez na Ben Affleck ba tia kaka pour na inosbi ndaku yango wana botala ndaku ya mwana esika botala ba piscine za libanda makambu tu ezali donc esika star ako fana ya mwana botala ba image bino moko oza na place moko bondire oza na lola place oyo piscine ya mwana place ne donc makambu nyoso za laki pona pona kolakisa grandeur na etu ete prévu place ne ya mwana ndaku ba chaki inosbi ndaku ya mwana ya mutu mususu te yango wana ndako ya yango spesikaza na kukitazi ipa ya jambo. La famille, bonjour, c'est toujours Gilmas na kacha chronique du Net TV. Place ya ba masolo ya solo, analyse kitoko, ba vérité na pointe. Merci na nuna bino ba oyu yangai, ba oyu boza ko kominye, boza ko tinda ba message, boza ko partager ba video, boza ko like, na ba oyu boza ko finga, merci na bino tout, puisque tout fait nombre nyo seza kusala parti ya musala o tuponaki kofinga maka ezape parti ya musala alo bandeko nanga o bo sabone ya sika merci na kofiasa bo pesi ngai merci en tout cas na ko decevoir bino tenenga na lobaka bo continue ko partager bo continue pe ko sabone ebele puisque awa eza place ya ba verite oyo bato ba kokaka kolobate tomoni deja retour ya tigre inosbi bebetation azongi déjà na minute toza koloba azana Bruxelles je pense que akozwa avion akozwa vol akitana kini directement batu ebele bazoye baté hay makambu ezole kana États-Unis lelo na ko pese la bino moi ba extrait moi ba tik muke boko prendre makambu nini ezaka na États-Unis pona ba musicien na biso tozomona ba musicien ba osala ba aller retour na États-Unis balalaka wapi nanu totu nakapiba place balalaka puisque inosbi makambu nyoso asalaka alakisaka ngo na television tomona ki Fabregas azolakisa makambu na ye Koffi Olomide le Quadra azolakisa makambu na ye Fally na États-Unis alakisaki makambu na ye meloko na kolakisa bino sika lelo eza ba vérité oyo baza kobomba biso na makambu ya miziki nazona ba détails ebele mele na ngina pesela nanu batu ba comprendre makambu nini oyo ba miziki baza kobomba biso baobombe la biso makambo ebele Fally Ipupa notre star na oki jamais konie grandeur na ye puisque azo sala pe fierté ya musique ya Congo awa na Canada azalaki na producteur mukolo makambo esimba kite na niveau ba Quebec kuna bomona ki producteur ya bimaki ya lobaki makambo o akokaki koloba toyokaki bakumba la diva e bimaki makambo ebele mais na États-Unis Fally Ipupa kende ki États-Unis abeta ki ba concert na ye bien que en plein ezala ki penza te mais concert quand même a maintenant ki cap na ye abeta ki ba concert place ezala ki kolala soki bo se souvenir na na nini moi live moko asala ki alataki robe moko bo ya bleu azalaki na ndaku moko boy ndaku wana na kototo benga kango ba Airbnb eza ba ndako mutoko lu eza neti ba guest house okolo wango pona 2 jours pona 3 jours a passa parce que Fally na États-Unis akotsaki mbongo te et puis azalaki pe parmi ye moko azalaki ko se produire na États-Unis il fallait ki a diminuer ba coût ya ba prise à charge il ne fallait pas ezala ibele yango diminuer ki ba coût banai ko louer ba ndako kwa minene tamusa ko leka place moko a louango 3 jours a leki na ndako kotoyo par jour soki ta ba Airbnb surtout na États-Unis okozo ango par 3 jours tamusa $1000 3 jours mais soki otali différence soki mutu na mutu afuta kami futela ka hotel mutu na mutu journée moko ifuta la ka 500 baza kombe panda kombe deta elingake zwa eli ya peta Fally Ipupa mbongo ebele yango bazala iko louer ba banda kwa minene banda kubumona kata na live na ye o alata ki eloko ya ble ava concerne ya martyr ava longwa États-Unis alakisa ki esika bazala kofana na ndaku ya mutu ndaku kaka bo ndaku mais total aska difference ya inosbi ba seria kende ki tourner na européen et ya américaine et c'est que le noir a produit ça qui est
inosbi akota ki avion faso bayaki koyamba eto monaki faso akota ki na hotel tozo mona hotel na États-Unis esika inosbi alalaki mezisata mokote na ndenge ya mabete na ndenge ya mabete inosbi alali na place oyo na kebiteke andimaki ya kolala nazo lakisa bino ba image ne bandeli deja lakisa bino alali na ndaku ya Jennifer Lopez. Inosbi soki alali afungoli misu Jennifer Lopez aza na entourage na ye alali afungoli misu Ben Affleck aza wana wana eza Inosbi eza tekeno azoke ne kokutana na batu alali alamuki ba kamarade ya Jennifer baza wana baza ko lobise baza kosolola na ye ba misu baza na curiosity ko ye bakiye Inosbi bakteri misu tumonaki bakteri ebele ebele azokanga na bango photo. Makambo kanga photo ya Inosbi eza ya lelote depuis 2012 akende États-Unis na Econ. Abinisa Econ. Abinisa ba musicien ebele depuis kala. Lelo soki abinisi Jennifer Lopez, abinisi ba Ben Affleck pona ngai na kokamwa te. Tok totali ane oyo kaka soki ane oyo te ne bandele ane oyo makambo ya YouTube. Inosbi Idris Elba o grand acteur ya ba film ayem akomo yemba pe mikoloyo ye mtu introduce ki ye na nini na spectacle wana na show wana zalaki na Nigeria me Inosbi falaki ya yemba nzembu yemba nzembu Idris Elba mtu a introduce ki ye ezali pe na evenement mususu ya Ben Affleck a introduce ki ye toujours po ezali ba makambo ebeleze ezali koleka na pona ba nini oyu pona corona yango Inosbi boze ko comprendre makambo na ete mais soki corona ezalaka te nde azali ko pomper penza batu na niveau ba États-Unis a tout moment sika mutu lokola Inosbi esika za kolala ndaku oyo bakabela ye po alala chambre na ye faso na ye kaka makambo nyonso ba pesa ki faso batiaka batu a l'aise faso batiela ki a l'aise totala kasika ba prix soki ndaku wana baza ka kolue yango kaka par jour Inosbi alouaka yango par jour akolue yango na combien puisque chambre eza na ndaku wana eza na ba piscine na kati eza ka piscine moko te ba piscine eza na kati ba chambre ebele ebele donc makamuno nyonso studio eza na kati kuna hélicoptère pe ekitaka wana de temps en temps sika ndaku ya boye soki bandi ko taxele yo kaka obanda kofuta ngo par jour okofuta ngo kombie chambre wana ce n'est pas donné à n'importe qui yango zomona batu ebele bazolinga te balobela basorti ya Inosbi batu ebele bazolinga te batu bayeba eloko nini Inosbi asalaki na États-Unis bazolinga ka baloba abeta ki concert azaki na spectacle suka wana mais sima ya ba spectacle wana derrière ba spectacle wana ezapi makamu spectacle mususu pe ezali koleka sima biloko wana ba spectacle wana nde sika balakisaka pe sika mutu alalaka tomonaki Inosbi azali na ba garde de corps 4 garde de corps ya mindele ya noir et ya ba corruption te noir penza donc ba mindele nde bazai ba garde de corps na ye esika to mona ki azosala azoke na sand world azotune na bana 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 ba ruwana ba mindele bazai pembeni na ye ba garde de corps bazala ki wana ba garde de corps puisque Jennifer Lopez ebike soki likambo komeli Inosbi e kozala na mutu na ye Ben Affleck ebi soki likambo zui Inosbi na États-Unis ye mutu akozala na akozala charge bien mutu bakotuna tuna mituna yango falaki batia sécurité moko misclé pembeni ya Inosbi yango batiaki ba sécurité azaki na 4 sécurité moko liboso moko sima mupanzi ba sécurité bazalaki wana pona ko sécuriser nani tigre ya musique africaine alors mutu ya boye soki na lingi na lobela ye na kolobela ye na tina puisque un an ce n'est pas pona makambo ya koyamba na États-Unis puisque asala ngo depuis ba Econ akendeke tourner aux États-Unis awa azalaki na nyoyo na siara na ba maneke bele bazokanga ne photo tomoni ba tomona ba image mais soki lelo nazolobela Inosbi c'est parce que aza mutu ayebi musique aza mutu ya musique ye ezate ke musique ezo sala yete mais ye mutu azo sala musique ba musicien bele tozoyeba na Congo tozoloba bazana ba tala ebele bazaboy musique mutu eza kosala bango baza ba parveni musique mutu eza ko transformer bango bazala batu lelo
Mais mutu loko la inosbi azana posa ya musique était pour transformer ye. Mais ye mutu azako transformer musique. Tozala ki na ba musique ya rumba, mais ye a transformer yango a komisi yango Afro Congo. Ye azako ye musique ezana makila ya inosbi. Ba oyo nyos bazako ya, omoni mutu aye depuis abotama, papa ne abotama, ba koko na ye, ba ebi rumba. Ye pe aye abeti rumba. Eloko ya sika na musique ezati. Mais tozana un jeune homme moko boy bébé tation ayé abotami na musique ya rumba na baseben mais atali nini ndako porter ako apporter plus na musique na biso ya Congo eloko nini oyo ezangi na musique ya Congo oyo komela batu nyoso monotonie nini ndako ko pesa nini ndako bakisa na musique wana po pesa eloko moko elengi mais a créer Afro Congo. Afro Congo na ewana, mais ce n'est pas donné à n'importe qui. Depuis tous les qui battent ça, congolais. Nani mutu ameka ko imposer rythme. Aweza makambwa ki plainte, aweza makambwa savoir faire, savoir créer, sa avoir ba créativité wana ndeto zo lobela. Inosbi azamu tu abilobela te, mais azamu tu ako sala. Azamu tu abilobela te, azamu tu ba action. Pe ba action pamba pamba te, mais ba action concrète. Lelo a changé boule ya batu. Batu bakomi ko beta musique na système mususu. Oko beta rumba, mais yoka rumba nango sika. Azome mango ta système ya top model. Boyo mutu yoka nzembo lokola a jour. Rumba wana me a modifier a réviser rumba. Mais mutu ya boyi. To banda ko ignorer ba explore na ye. Pona ngai nazomo na ke one tozo kende trop bas ba mise na biso baza na posa ya soutien baza na posa pena ya ko lobela ba evre na bango baza kusala pe positivement il ne faut pas koyaka na ba réseaux sociaux kaka inospe za impoli inospe za boy mais a part impolitesse na ye tolo ba kaza impoli a part ba impolitesse na ye boza na evre te oyo penda e capta bino na makambo nyoso za ko sala na carrière na ye boza na lo côté boza ko bénéficier nango. Ce peut être bandit que tout n'a pas tout. Impolitesse n'est à la canali cambounine. Batou bat koka jamais koloba. Oh, a to sa kabari, a respecta mikolo te. Mikolo ni na pe sabino déjà. Bot lobe la kabatu pe, mukolo oyo yaza ko manke. Puisque de a seke biso toza ko mona, azalaka mutune, azalaka veridik, aza droit. Soki oye na lukuta, azozongi sa batunye son anzela. Pona bongo soki boko benga impoli, na ko sepela na si porte impoli, na ko sepela na si porte mutazan a mankaka mikolo, ke kopakola lukuta mafuta ebi maneti verite. Nga naza kunate. Naza mutya ba verite. Sel mezisye oyu. Sako loba. Sabi lobela. Sako beta mbunda. Azo sala ba sorti international. Atika la jame ko lobela. Bilobela ya pamba pamba. Na sorti oyu. Auti kokende. Epe eza sorti moko. Ya très important na vie ya mezisye wana. Très important spectacle na wana show na parce que esa place ona no Congola ta moko te abeta sikabino batu lobaka nga na za le premier nga na sala boy nga na sala ki boy nga na sala ki boy mais sika inosbi depuis 2012 yena ekon déjà na niveau États-Unis le premier congolais oyo ba plebiscite ye meilleur champion na ba super Vodacom et puis et pas ya congolais te Américain mouto yaki ko désigné bango, ayeko pona. Mais hier, les premiers Congolais de tout l'État, sika, erboza koloba, oyaza les premiers. Inosbi depuis 2012, abima les premiers. Na compétition les premiers. Les premiers Congolais ou Américains ayaka ko nini, ko sa la nomination, eza Inosbi. Premier Congolais ou abimisi rythme na ye, Afro Congo, Inosbi. Les premiers musiciens ou abeti na OSB, Congolais, Inosbi. Le premier Congolais ou abeta na Norvège na ba Danemark wana Inosbi depuis 2014 Inosbi ba image ezali. Le premier Congolais oyo alali na ndaku ya Jennifer Lopez Inosbi. Le premier Congolais ou abeti concert ya plus de $5,000 na niveau États-Unis Inosbi. Eh faut que lo ba vérité. Le premier Congolais sali clip oyo nano esale matin na grandeur ya Muselu les Congolais Inosbi. Donc kito loba Inosbi le premier Congolais wa beta nzembu ti lelo eza le plus vie na musique ya Congo Inosbi.
Ino subi le premier Congolais oyo abeta na nanini na nanini YouTube oyo YouTube ya Afrika soki Afrika de YouTube abeta Idris Elba mutu a présenté ye ino subi na biloko na bango esika auti kozonga azala ki présenté pe na podium kaka na Jennifer Lopez ino subi kaka ino subi le premier Congolais kena na Afro Nation spectacle na na festival Afro Nation Inos B ba biloko ba Inos B le premier Eza ebele ebele mais tellement que na Congo to kanga kamiso to zipa kamiso na makambo tali Inos B to kota na ba fertilité pamba pamba mais Inos B ye pesana makambo ya ki akokiko toute la tolo ke yaza le premier na ngo na Congo pe muta ko discuter ngo azate le premier Congolais long auta pena na na province à s'imposer na capitale ti le loza ko sala makambu na ye ino subi botangela nga mususu oyo sika boko yakolo ba nani pe sala yango mesika ti le lo aza wapi ino subi ameme abe na ki kokoya na ye ameme nzembo ya oyo ti le lo eza eza hymne national na hymne hymne international puisque zo beta man afrique mobimba europe pe na etats-unis yo pe le premier ya kopesa premier congolais ya kopesa Jennifer Lopez kale hug embrasser Inos B toko kene na banga mo ebelese toko mikolo ba lobela makambo ke le premier kutu muta banda okanga photo na ba américain le premier ba Inos B wana depuis 2012 akanga na ekon deja ba photo 2010 na niveau na Vodacom na aji na esika soki to bandi kolobela ki le premier ki le premier ki le premier na ye to kola lawa parce que makambo eza ebele mais ki le premier zo sala musicien te musicien mutaza ko sala ba benge le premier ki le lobo ko bengo le premier 50 fois 100,000 fois et après 5 ans ozaka le premier te ki le premier ko leka mais est-ce que zo tika ba œuvre est-ce que zo tika musique Inos B zo tika musique Inos B aza ko tika bilembo Inos B aza kotika ba apprenti na miziki ya Congo. Inos B atiki deja nini marque na ye na miziki ya Congo, marque Afro Congo. Boko kiko yako deformer yango, mais Afro Congo za deja wana ba miziki bele ba komo beta yango, boko shanya na bino ba kombo, mais bino moko boebike bozolanda lokolo ya Afro Congo. Autrement dit bebetation les tigres de la musique africaine. Biso ba griffe tozaka kawana pona ko soutenir pe ko supporter ba every na ye. Bande konanga oyo bolinga ka chronique d'une TV boebike Inos B azana banzembo ebele eloko bino boza kozanga bozoko ka kosala te eza moko bino ba bolinga ka surtout musique ya Inos B bino bolinga ka Inos B akene liboso boza kozanga likambu moko ko télécharger banzembo na ye ko streamer banzembo na ye parce que ko télécharger nde ko somba nzembo deje komi ya yo soki na no osomi nzembo te ozalaka na ba Spotify premium ozalaka na ba iTunes premium banda ko streamer ye eroza koyoka ye oza koyoka na ba streaming wana eza kosala pe bilengi na kote ya Inos B puisque aza ko pesa biso musique ka pesa biso nyoso toza nango posa mais au retour biso toza ko pesa ye nini il faut to streamer banzembo na ye il faut to télécharger ozo ke na YouTube ke ne kotala banzembo na ye soko esengi o partager ba link wana batu batala ebele comme ça ye pe ba lobela ndenge na semaine oyo c'est lui qui a captivé tout le monde ba chaîne nyoso ba page nyoso za kaka Inos B soto continuer kaka boye mais Inos B ok ne musika makasi puisque na semaine oyo la personne la plus suivie la plus écoutée moto balobeli mingi eza Inos B na semaine oyo moto aye na ba concert na banini mais malgré que batu baza ko lobela ye mingi ba page oyo eza ko lobela Inos B ba o baza ko lobela Inos B baleki ebele puisque asali eloko nano esali mate na musique ya Congo nano esali mate mutu lokola Jennifer Lopez star mondiale mutu otile lo aza ko ningisa monde apesa e kale ba seka ba partager micro yo ba ko partager micro na Jennifer eza blagite faut ko loba vérité sinde na niveau ya Congo to eza blagite mais Inos B kimia zo loba na ete ba kaboli ba hagi ba shanje ba numero na ba star ebele ya ba Hollywood mais azobete lango to lote soke zalaki voisin soke zalaki fali nde tozo mela maite
nde na mini choyo batu bazui déjà ba crise tellement ki balingaki ba finga batu nde tozui ba crise heureusement que ekomeli mutu oyo ayo sutekela makambu te pona ino subi eza normal mais pona bango ngaki ndeza la likambu mususu stade ya pamba botondi cité mais boko kanga ba photo côté moko bozo imposer bozo bisa batu ke tondi bozo forcer batu bandi makete tondi mais biso na image to moni ke zo tonda te et bongo soke za la ki États-Unis tonga to mela maite mais na mini choza déjà un coup ebi bi esie koti nango pona ngai sorti ya inos bi eleki ba trophée pona ngai sorti ya inos bi eleki ba po trophée batu azo ke bazula kango mbongo te ezaka ba reconnaissance ya ma, ya ba every mtu aza ko sala eza nango eloko simple ba trophée wana eza kutu na tina te pona ngai mais sorti oyo ata so mtu azui disque d'or azui so disque ya diamant oyo ah ngana ko sukelawa na sukelawa na tiki bino antuka boza na bole ki sa journée na bino bien to kutana kana émission mususu oyo kolanda surtout boza la toujours prêt pour na ko recevoir ba nzembo ya inosubi na ba émission na ngona ko chela bino na ba chaîne à la prochaine bye.